Bato 31 bamemamaki na zamba basikolami, ba ADF 34 bakangami mpe bisika bavandaka bipanzani. Yango motango mapinga ma Uganda na ya rdc bapesi na misala bazali kosala elongo uto libandela ya sanza na Est. Misala mibengami Operation Coup de Poing mipekisaki milulu mya makwela, wenze mpe botamboli ya bato na ntina ya kobatela bana mboka na Covid-19 milongolami na Congo-Brazzaville. Bakonzi ba bokolongono batiki nde couvre-feu na Brazzaville mpe Pointe-Noire uto 23h kino 5h ya tongo. Lingomba ya president ya Angola MPLA liponi lisusu Joao Lourenço bo mokambi ya mboka mpo na mandat ya mibale na maponami makoya. Joao Lourenço aponami na pene na 98.4%. Bato koleka 50 bakufi na mpela makasi ebetaki na etat ya Kentucky na centre-est ya Etats-Unis. Gouverneur ya etat eye Andy Beshear alobi liboso ya bapanzi sango ete azali kobanga motango ya bato emata na 10.